Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Tozalaka na esengo kopesa bino bansango mikolo nyonso boyi malamba de kobalandi na manaka Kin Live bansango na mukuse yango yo échec ya tripartite ya Luanda médiateur angolais wa Lourenço abengisi lisusu Rwanda ya kozonga na processus oyo communauté internationale ezali kopesa maboko. Ministre ya Affaires étrangères ya mboka Angola Tete Antonio atindami na Kigali pona koluka kokutana na Paul Kagame mokonzi ya mboka Rwanda. Pasteur Daniel Ngoyi Mulunda asili kozala interpellé mercredi na Lusaka na mboka Zambie na koyoka basource ebele akumbami na boloko ya immigration tope bisika oyebanite po bayebakangiye bayebanite boyeba ete mokonzi ya seni ya kala Daniel Ngoyi Mulunda sima ya libération na ye na Lubumbashi na 2023 akoma kobika lokola réfugié politique na mboka Zambie. Poursuite judiciaire contre Bougumesi ya commune ya Njili. Ministre d'État à Justice Constant Mutamba alaki kopesa mitindo na procureur général nantina ya kolandela ye kolandisama na expulsion ya bateki ya wenze ya basoldat na Njili wapi makama ya somo esalemaki ndakisa kufa ya batu. Misala ya réhabilitation ya école ya recrutement pe ya formation ya kapalata na etuka ya chopo esili kozala lancé mercredi na vice-premier ministre ya intérieur pe sécurité Jacques Chabani oyo abengi ba génie ya police ya kosala mosala na 60 jours ya pamba. Simako contrôle ville ya Kinshasa école RDC Afrique pe mokili toyaka liboso na bino pona otalisa manso tokutanaki nango ignorance à la terre moko na moko ayeba boko beba solo nde tolobi Kin Live magazine proche de Kino. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mbote bande kobalandi pe matondo na fidélité bozali kokoba kotalisa na manaka Kin Live o epesa bino bansango ya solo na lokota lingala édition lelo ekofungwama na bansango oyo. Échec ya sommet tripartite ya Luanda médiateur désigné na Union africaine mokonzi ya mboka Angola Joao Lourenço abengisi lisusu Rwanda na processus oyo communauté internationale mobimba ezali kopesa maboko ministre ya Affaires étrangères ya Angola Tete Antonio asili kotindama na ville ya Kigali capitale ya Rwanda pona kokutana na Paul Kagame mokonzi ya mboka Rwanda. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Totikala na échec ya sommet ya Luanda Union européenne etalisi déception na ye kolandisama na ezaleli ya Paul Kagame mokonzi ya mboka Rwanda na boyamba mina ye na mokonzi Assemblée nationale Vital Kamerhe représentant spécial ya Union européenne na Grand Lac Borgestam atalisi ete ba population ya région basengeli kobika na kimia. Sima ya échec ya sommet ya Luanda Union européenne ebi na ko condamner boycott ya processus ya paix ya Luanda na Paul Kagame mokonzi ya mboka Rwanda. Position ya Union européenne etel samaki mardi na boyambami ya représentant spécial ya bikolo ya Europe na Grand Lac Johan Borgestam na mokonzi Assemblée nationale Vital Kamerhe na koyoka diplomate européen oyo mabongisami ya Luanda ezalaki likambo molongo mobimba ezalaki pona kozwa accord de paix kati na Kigali pe Kinshasa. Ça a été aussi pour moi une opportunité de faire part du chagrin et de déception de l'Union européenne par rapport à ce qui vient de se passer à Luanda ce week-end. J'ai aussi réfléchi sur le plus grand respect qu'on partage avec la République démocratique du Congo pour les efforts de la médiation angolaise, et j'ai aussi souligné l'importance que les leaders respectifs restent fermement engagés dans un processus de paix. Les peuples de la région méritent tous des chefs de gouvernement et chefs d'État avec un sérieux engagement pour la paix. Nangabunaye professeur Vital Kamerhe atalisi ete eloko ebungi te ebongi kokoba na kosala ba effort ya banso pona bolongi ya processus ya signature ya accord de paix. Mokonzi Assemblée nationale abengi population congolaise
ya kopesa maboko na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi pe homologue na yeso wa Lorenzo ya Angola pona boluki ya kimia na Esekolo Congo démocratique. Boyeba ete atako boycott ya sommet na Rwanda ekolo Congo démocratique ezali kaka na mesa ya négociation na ba option nyonso ayibaki na kopesa. Tolobi Thibaut Koyoka. Déterminé ya kotalisa soutien na processus ya Luanda Union européenne etalisi ete Rwanda esengeli kolongola mapinga na ye na mabele ekolo Congo démocratique pe kotika kopesa soutien na ba M23 représentant spécial ya Union européenne na Grand Lac ayambamaki pe na mokonzi ya Sénat Sama Lukonde Kyenge wapi atalisaki koyimayima ya Union européenne. Mikolo mibale sima ya échec ya sommet ya Luanda, mokonzi ya Sénat Jean-Michel Sama Lukonde Kyenge ayambi mardi na ndako na ya mosala ya Palais du Peuple délégation ya Union européenne na bokambami ya Johan Borostam mojalicito représentant spécial ya Union européenne na Grand Lac na bokutani oyo balobeli déception ya lisanga ya bikolo ya Europa kolandisama na boycott ya processus ya Luanda na Rwanda oyo boyaki komonisa elongi na tripartite week-end moleki. L'Union européenne a été très clair qu'il faut que le Rwanda retire ses troupes de l'Est de la République démocratique du Congo et qu'il faut aussi que le Rwanda coupe le soutien pour le mouvement M23. Nakoyoka Borgestam, Union européenne epesaki maboko makasi na processus ya Luanda po ezalaki mutuya pambate ba leader pe bambula matadi nyonso ezalaki engagé na processus. Comme vous savez, Madame, l'Union européenne a fortement soutenu le processus de Luanda. Les peuples dans l'Est de la République démocratique du Congo qui ont souffert tant et continuent de souffrir. Ils méritent mieux, ils méritent un engagement plus sincère de tous les chefs de gouvernement, de tous les chefs d'État. Représentant ya Union européenne à Grand Lac, atalisi pe na mokonzi ya Sénat ete Rwanda sengeli kolongola ba troupe na ye na est ya RDC pe kosukisa soutien na ba M23 na ngambo mosusu mbula matadi ya Congo démocratique pe asengeli kotika coopération na ba FDLR pe ko démanteler bango pambate biteni nyonso bazwaki engagement wana. Tolobi Thibaut Koyoka. Nalobaki yango na ebandeli pasteur Daniel Ngoyi Mulunda sili kozala interpellé mercredi oyo na Lusaka na mboka Zambie na koyoka ba source ebele akumbami na bakasho ya immigration ya mboka Zambie to pe bipai oyo yebanite po bato bakangiye ba yebanite ya koyeba ezali ete mokonzi ya seni ya kala Daniel Ngoyi Mulunda akoma kobika na Zambie uta libération na ye na 2023 na Lubumbashi lokola exilé politique peut azali na ba document officiel nyonso reconnu na HCR. Poursuite judiciaire contre Bougumès ya commune ya Njili, ministre d'État ya justice Constant Mutamba alaki kopesa mitindo na procureur général na tina ya kolandela ye kolandisama na expulsion ya bateki ya wenze ya mapinga ya Njili oyo esalaki makama ndakisa kufa ya bato. Palais ya justice na commune ya Gombe eningani mercredi oyo na ambiance ya bokeseni kolandisama na manifestation ya somo na ba fanfare bambunda ba sifflet pe milolo bateki ya marché militaire ya Njili bayaki kotalisa kanda na bango kolandisama na déguerpissement abusif o bazalaki victime. Talantina baye kokutana na ministre d'État ya justice po bazonga na ba droit na bango pambate basali koleka 30 ans na site wana na koyoka ba manifestant expulsion na bango esalemaki kozanga mokanda ya zuzi na Bougumès ya Njili oyo kutu esalaki makama kati na yango liwa ya batu mibale moteki moko awaki na boloko mususu na stress ya makambu yango sima ya koyoka bosenga ya bateki oyo ministre ya justice Constant Mutamba alaki komipesa ye moko
po bazonga na badroit na bango. Tata mokonzi mboka akoki kondima te des milliers de familles, plus de 6500 personnes. Je n'accepte pas que vous allez insécuriser. Le fait qu'il y a ils ont créé insécurité dans le pays. Justice et a dit Kotala, ni moto, les gens ont droit à qui pendant 30 ans, pendant 40 ans. Il y a une place où ils ont l'État, ils ont mais c'est ce qu'il dit, pour la qui s'est place. Natina était justice ezala équitable. Maître Constant Moutamba alaki kopesa mitindo na procureur général ya kofungola procédure judiciaire contre Bougomès ya commune Njili. Donc awa toyali na cadre justice sociale. Justice sociale. Ça droit na bino. Je voulais vraiment vous rassurer pour bangati. Lobi azo pesa injonction psycho d'ailleurs qui pour vanda poser la yango. Azo pesa injonction na procureur général. Aza pour interpeller à partir de lobby pour bourgmestre Njili. Et ceux qui va policier, tout peut va militaire bazana katiwana et sengeli bolo belanga parce que dans le compte ça auditoire. Ministre de la Justice a rappelé na libaku o ete mokonzi mboka Félix Tshisekedi azali kolandela makambu o na bokebi na cadre ya vision na ye ya justice sociale. Tolobi Tiboko Yoka. Vol inaugural ya Air Congo ezalaki lancé mardi 17 décembre na mission mokonzi mboka Félix Tshisekedi Tshilombo na libaku ya cérémonie ya lancement officiel ya compagnie oyo ya mboka. Nakoyoka vice-premier ministre ya transport et voie de communication Jean-Pierre Bemba Gombo na 6 mois Air Congo ekozala déjà na 6 avions kolandisama na boyokani na bango na Ethiopian Airlines. Mboka Congo démocratique esili kozwa compagnie ya sika ya aviation na kombo ya Air Congo na ba Boeing 737-800 ekosunga pona mibembo na kati ya mboka to ba vol domestique, régional pe international. Milulu ya bobandi misala po ete mpepo ya Air Congo epumbwa elengela maki na miso mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo mardi na libanda ya mpepo ya Njili pe na miso mokonzi ya Mbula Matadi na ba membre ebele ya gouvernement kati na bango vice-premier ministre ya transport Jean-Pierre Bemba pe ministre ya portefeuille Jean-Lucien Boussa. Compagnie ya sika oyo Air Congo ezali mbuma boyokani na Ethiopian Airlines eza na itinda ya kopesa ba passager mibembo ya kitoko na ba équipement to bisaleli ya sika. Ministre ya portefeuille Jean-Lucien Boussa apesa ki longonya na boye ya entreprise ya sika o ya portefeuille ya l'État pe alobelaki partenariat to boyokani kati na Air Congo pe Ethiopian Airlines wapi ekolo Congo démocratique ezali majoritaire to 50% ya capitaux. Aujourd'hui, nous venons de franchir une nouvelle étape dans le processus de mise en œuvre effectif de la société Air Congo SA. Il en reste d'autres à franchir. Entre autres, faire bénéficier à cette entreprise du portefeuille de l'État des incitations fiscales nécessaires à la réussite de son démarrage et lui permettre d'accroître sa flotte pour disposer en juin 2025 de 6 avions. Nangambu Naye, vice-premier ministre ya transport et voie de communication Jean-Pierre Bemba Gombo akumisaki mokonzi ya mboka pona bokokisami ya projet munene oyo nakoyoka ministre ya transport na semestre ya yambo Air Congo ekokoma na 6 avions pe na ebandeli ya mbula ya mibale ya compagnie ekozala déjà na 10 avions. Cette initiative audacieuse vise à faire d'Air Congo un véritable fleuron du ciel tant au niveau national que international. Sima ba discours numéro 1 à transport abengaki mokonzi ya mboka ya ko inaugurer vol ya yambo ya ba passager Air Congo na kati ya Boeing A737-800 mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi asololaki na ba passager oyo bake Lubumbashi elongo na premier ministre Judith Suminwa Tuluka mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi asalaki pe visite ya avion ya mibale. Tolobi Tiboko Yoka. Misala ya réhabilitation ya école ya recrutement pe ya formation ya kapalata na etuka ya Chopo esili kozala lancé mercredi o na vice-premier ministre ya intérieur pe sécurité na maloba na ye na libaku ya lancement ya misala
Maître Jacques Chabani abengi ba jeune ya police ya kosala musala na 60 jours. Vice-premier ministre intérieur et sécurité Asili Kolati Sanzoto elaka mokonzi mboka Félix Tshisekedi apesaki na août eleki na mission ya itinérance asalaki wapi asalaki état de lieu ya école ya recrutement et formation ya Kapalata. Sans amitano ciment patrouille territoriale Asili Kolanse misala ya réhabilitation ya centre monene o ya formation ya police na RDC et sundola mauta bambula ebele. Misala oyo isimbami na misolo ya mbula mata de Kolo Congo démocratique yemoko na milulu oyo elengelami mercredi 18 décembre Maître Jacques Chabani abengi génie ya police ya kosala mosala na lombangu po ete na 60 jours esila. Monsieur le commissaire général de la police nationale congolaise, vous qui avez la première responsabilité de la gestion de notre police, vous allez devoir suivre de près ces travaux pour que dans un délai de 60 jours elle soit mise à la disposition de la direction des écoles de police nationale congolaise. Parce qu'effectivement, nous sommes convenus avec vous que les recrues déjà identifiées, 2200, doivent commencer dans un délai le plus bref, la formation. Yambo vice-premier ministre intérieur et sécurité à Zouamaloba, gouverneur Yaituka Yachopo Paulin Lendengolia, a pesaki matondi na mbula matadi école pour la réhabilitation ya école Oyo, pe matondi pour la implication ya patrouille territoriale na processus ya réhabilitation ya centre Oyo ekosunga na likambo ya effectif to motango moke ya ba policier na identification ya 2200 nouvelles recrues Oyo bakukumba manakisangani pour na kolanda formation na ba conditions elongo bani kaka na milulu Oyo vice-premier ministre intérieur et sécurité Jacques Chabani a payé à titre symbolique chèque à $450,000 pour Moussala et Salamana Lombangu. Tolobi, Tiboko Yoka. Situation sécuritaire na etuka ya Ituri ezali solo ebetamaki mardi na bokuta nikati na gouverneur militaire Luboyanka Chamajoni pe représentante adjointe ya secrétaire général des Nations Unies en charge ya protection. Gouverneur militaire et commandant yaba opération lieutenant général Johnny Luboyanka Chama Asili Koyanga le 17 décembre Oyo na Vivan Van de Père, représentante adjointe ya secrétaire général des Nations Unies chargée ya protection. Situation sécuritaire ya etuka ya Ituri pe bozongi ya ba déplacé interne na ba milliers d'origine na bango nde masolo ya ntina e betami na bokutani Oyo. Viviane Van de Père asepeli koyanga na comité provincial ya sécurité wapi balobeli na mozindo situation sécuritaire générale pour un officiel onisienne Oyo ba avancé ezali kasi ba défi pe etikali ebele kolobela ka likambo ya bozongi ya ba déplacé interne représentante adjointe ya secrétaire général ya Nations Unies atalisi ete bakopesa maboko na manaka PDDRCS po ete minduki ezala mingi te na circulation. Na likambo ya bomati ya ba groupe armé na Djougou, gouverneur militaire lieutenant général Luboyanka Chamajoni pe commandant ya ba opération atalisi ete esengeli ba élément ya mapinga bazala ebele na Djougou pour la kobo ya ba provocation wana. Mapinga ekolo Congo démocratique ezeli déterminé ya kosili sangala ya batomboki pour na kopesa kimia o ekoumela na population ya Ituri. Tolobi Tiboko Yoka. Modification to changement ya Mobeko Likunzi mokano commission mokonzi mboka akocha na isika ekozwa yangonde ekosalama pona sénateur Pascal Bitika Félix Tshisekedi atikali na kiti ya bokonzi kino akolemba pouvoir. L'homme politique le plus populaire ya Maniema c'est Augustin Matata Ponyo. Yo bimeli wapu ngangani no koti po ocha Augustin Matata Ponyo panzi likolo. Te na te panzi likolo passer dans za mayele kolekaye. Spécialiste en macroéconomique. Macroéconomique za mayele. Mais le lo ngana na ba vidéo na kopesa yo oyo ye matata ko finga ngana ko tanga kombo nanga. Yango to mona na élection to le cas sénatorial na betiye. Honorable Pascal Bintika tokansaki Matata Ponyo la fierté pour na bino bana Maniema mais au révélé ka awa ke yo oliki na maile. Donc c'est-à-dire yaza maile lokola yote. Ah vraiment ya leki ngate. Voilà. Yo na maile na ye. Donc na maile mais ngana lobi ta leki ngaite. Poni ya lobi ndengo wana. Po na mukio ngana dana. S'il te plaît. To ke maile bo équipe nationale. Bo babi za makasi ngape. Une abwe. Apparemment lengi siwa. Lengi ngate. Obanaki bien, obanaki bien. Po batwa yoka. Mbanga oya yo ezaka po za pemena fachi to transhumance oya yo salamandeni.
nakenda oya nakutana na boss namona degré extraordinaire ya simplicité. Il y a un président de la République, garant de la nation, commandant suprême. Il reçoit un villageois de Maniema, il me met à l'aise. Pendant plus d'une heure, il m'a mis à l'aise. Yo peut-être l'équipe baninga na kindokite. Changement ou révision de la Constitution. Position non ezanini. Donc on a beaucoup de à vous ordre. Au moins on a bien sûr iyo. Oya lobiona yango wana. Soki révision ndeko simba tokei. Soki eza changement tokei. Na so ngana da général bena parmi ba généraux ya fachi. Au moins biloko. Poto banango surtout banango na ba 2027 nga ba honte. Bangi ba s'éterniser na pouvoir. O wana pouvoir ngo to tika ngondeni. To tika ngondeni. Oh mais 2028 élection. Le mandat pouvoir 5 ans renouvelable une seule fois. Ba biloko wana nga kuna te. Na minute to ana nuke constitution faut to changer. Awa to balusa. Ou bien to balwa nyonso. Likamango ya changement ya constitution ou révision. Na bureau à Sénat apparemment vous étiez hésitants tous alors sauf José Kalala Wakalala, premier vice-président ou à travers AV Basalaki déclaration ni président Sama Lukonde ni Bati Lukwebo Yekuta Sali Ango Kalamingiter vous étiez trop hésitants parce que bozo banga likamunde kozula lobaki awaki na changement wana pe bako longola Sénat Steve Mbika a ça déjà pétition depuis supprimer c'est c'était ça votre ya koloba Sénat tout koloba te quand to loba tout tout temps so ba généraux bo to bimi ba ke makambo ko peso ko bien lengi ba ke TV so ke bana makambo po na okita so manyema mona ba plein mona no panza ngo siko po matata uti kuna to loba makambo na ye kuna so pona contre constitution o dia diabo de na chauffer déjà na ko ayebi ngope angelo tumbola ngai na okende kuna na ko bisa makambo so clair nga. Dernièrement à Bruxelles, Fayoulou Moïse, il y aura ni révision ni changement à la Constitution. Fayoulou Moïse, tu es bango. Tu es bien na bango, tu es bien tiré à lokolo. Bango ça les logos T, bango subdé. Pour tout beta bango déjà, tu beta bango. Ba géniaux sur la politique, bango va vendre bango. Ba dire ti mongolo mandat faché aussi là tu pas kolinga kotika sur ndengeni ne facha kolinga to tambo. Condition ya kozwa visa pona kokota na commune ya Kisenso soki ozali mopaya ezali susute bourgmestre ya municipalité Oyo. Atalsi ete ezalaki c'est proposition ya conseil communal pona kobundisa likambo ya bomati ya kuluna kasi lokola ba opération lokola ndobo pezere kuluna et koti likanti wana ezeli susu na isikate. C'est lors d'un conseil communal que nous avons proposé deux concepts pour identifier facilement les bandits qui opèrent à main armée, qui proviennent des communes voisines. Qu'est-ce que nous nous sommes dit? Il faut soit un permis de séjour temporaire, soit une fiche d'identification. Cette proposition, à mon humble avis, n'a plus place. Parce que l'opération Ndobo est arrivée et l'opération audience foraine est arrivée. Donc, ce que notre proposition n'a plus place. À l'événement de la révision de la Constitution, l'article 30 et l'article 60 doivent être révisés. Parce que quand il y a la libre circulation, oui, mais cette libre circulation doit être régulée. Ça doit être régulé. On doit placer certains concepts comme garde-fou dans notre Constitution, de sorte qu'à garantir les déplacements des Congolais d'une façon régulière. Parce que la liberté ne signifie pas le libertinage. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bokonoami suna mime komi kozalobi kona bokasi ya fondation ila nanzela ya clinique ophtalmologique pe dentaire super optique ezomi na rond-point Ngaba mingi penza na arrêt ya bus ya Zando. Eloko neloko ezalaka na ngonga nango soki lobi ezalaki milelo ngonga kozolobi kona bokono ya mino pe ya miso ekoki po fondation Oila ememeli bana ya Kinshasa ya basi pe mibali na bakongole nyonso ba matériel ya génération ya sika pona kobikisa bango na nzela ya clinique ophtalmologique super optique o ezali na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona kobikisa bokono ya miso ata oyo balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezali kopesa malokola kaka na mikili ya poto bongo balinette tozali na ba verre progressif double foyer
pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso. Traitement ya ba verre photo gré anti-reflet, photo max pona ba kumbi mituka, ba kumbi wewa, ezala ba ebasa la ba smartphone pe ba ordinateur, ezo salama na super optique. Et si wana te, mobange na cabinet dentaire moderne pe ezali maladie ya minu, et si li kozwa lobiko na ba équipement ndakisa fauteuil moderne oyo, au vandi net na cheval, pasi bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya ba sorte nyonso ezali ko salama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali ko salama soki minu ekoma salite super optique ezali ko sukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radiologie dentaire pe ezali nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na rond-point Ngaba en face ya station Kobile et sika bazwaka transport ya Zando maladi na yo ezui lobiko tolobi Tiboko Yoka. Concours national ya admission na ba école militaire ya école Congo démocratique et sila ki kobanda dimanche na mabele ya RDC Mobimba na Kinshasa lieutenant général Rwabasirwa commandant général ya ba école militaire nde aibaki na ko lancer ba activité. Na misu ya commandant adjoint ya 14e région militaire, lieutenant général Rwabasira Ruyumbu Obed, commandant général ya ba école militaire, aibaki na ko lancer concours national ya admission na bitelo ya mapinga école Congo démocratique édition 2024 na malobana ye atalsi ete mokonzi ya mboka commandant suprême Félix Tshisekedi Tshilombo alingi bilenge ya mayele pe abeti sete na méritocratie. L'armée a besoin de ce qu'on appelle la méritocratie. Le commandant suprême a besoin de jeunes intelligents. Na likambo etali organisation, lieutenant général Rwabasira Ruyumbu abeti sete na représentativité ya Bassi. Donc aujourd'hui, comme je l'ai dit, il y a un grand pas qui est fait. De l'année passée à cette année, on est passé de 900 participants à 1700. Et donc ça montre combien les jeunes sont déterminés d'aider leur pays dans la défense et l'intégrité du territoire national. C'est pourquoi j'encourage une fois encore nos parents de sensibiliser nos enfants, pas seulement les jeunes garçons, mais aussi les jeunes filles. Sima ya koleka na concours, ba candidat ya basi pe mibali, batalisi ete bazali na kondima na lolenge mumekano eleki. C'était pas facile, mais quand même, j'espère qu'on va réussir. Ce que je peux vous recommander, vous qui restez à la maison, de venir participer. Je sais que Dieu va vous faire grâce, nous tous on va réussir. Les examens sont bien déroulés, on a fait l'examen de la culture générale, le français ainsi que la mathématique. Sans les jeunes, notre pays sera vraiment foutu. Donc je demande à tous les jeunes qui ont la bonne foi de servir la nation, ils viennent. Nanzela ya komikotisa na molongo ya mapinga ekolo etalisi posa ya bilenge ekolo Congo démocratique ya kopesa maboko na ntina kubundela mboka RDC oyo lelo etungisami na bitumba na eteni ya Est tolobi Tiboko Yoka. Comment kololo pango na $1,500 ya pamba kasoko futa be $500 mususu ekolanda moke ce qui peut olingi okoma patron ba bus ya sika ezali kopesa ma nyongo na ba moto na président Ziko Mukanga. Soki olingi otika kolotaka kololo pango na suka ya sanza pe kolongwa na via ki locataire na Kinshasa, président Ziko Mukanga Makila Lumumba acheli bisomi bange na ba concession Mukanga 1 na commune ya Ntele pe Mukanga 2 na commune ya Maluku po okoma kololo pango na ba concession na ye lopango ya 20 sur 20 ezali na $1,500 ya pamba kasi okofuta avance ya $500 ya pamba o etikali okofuta moke pendant 12 mois. Avantage au kozwa nulle part ailleurs na ba concession Mukanga MPD ba dépôt ya mabaya ba dépôt ya ciment ya batol pe ya ba barre de fer nyonso ezali sur place pour faciliter construction na yo ba forage ya mai pe mibange na ba groupe électrogène ezali pona ko alimenter ba quartier Mukanga. Avantage mususu ezali paysage ozali komona lokola kaka na Ottawa mopepe kitoko na yango. Ba visite ezali organisée jeudi nyonso na quartier Mukanga 2 na commune ya Maluku pe chaque samedi na quartier Mukanga 1 na commune ya Ntele. Kasi pona kosilisa chômage na RDC
Président Zico Mukanga a une opération comme patron. Azali kopesa moto ya 2 pneus na $1300 ya pamba, avance $400 ya 3 pneus na $4500 ya pamba, avance ya $2000 ya pamba. Peba bis ya VIP ya transport na $30000 ya pamba, avance $10,000. Ozui bis ya sika 00 km o etikali okofuta malebe kino na suka. Adresse tozali na 2e niveau ya galerie Efra na numéro 42 ya avenue Victoire, quartier Kauka na commune ya Kalamu. Kobuka na tendeko, opportunité epesa melio na président Zico Mukanga Makila Lumumba o azali kokokisa vision ya chef de l'État Félix Tshisekedi na président Zico qui locataire pe chômage et sili na RDC. Tolobi Tiboko Yoka. Kobembuka na mikili ya poto ekomi soldé na agence de voyage Tour du Monde Service. Na zela ya promo fin d'année na $800 ya pamba ozwi visa aux États-Unis, Canada pe Europe. Kaka ndenge bayibatalela Nzambe bayokisamaka soni te, ba congolaise na ba congolais oyo balukaka visa na nzela ya agence de voyage Tour du Monde Service bamonaka mikili ya poto na facilité. Lokola ba expert na mambi matali ba démarche ya kozwa visa, mayele na expertise ya TMS et pesi ba kinoise na ba kinois en particulier pe ba congolais en général et belé ba visa ya kokende na Canada, États-Unis, Europe n'espace Schengen pe bipai na bipai. Lokola na Tour du Monde Service ezalaka un coup une flamme. Charlène Banza o asalaki confiance na TMS azui visa na ye ya Canada ndenge bozali komona na bilili. Bomo meseno ngulu ya kapela pentaba eliamaki sans plaignant lolenge ya kopesa Kinshasa au revoir. Ngapi na salaki confiance ya moto pomia. Donc c'est sûr, c'est vrai. Lokola TMS asukisaka ba démarche na nzela te, Charlène Banza azalaki accompagné na ba équipe ya TMS na aéroport ya Njili. Wapi azwaki mpepo mpona kokende Canada. Tala ye na Montréal, bisengo na bisengo. Moto akosa yo te ndeko, adresse ya kozwa visa na facilité ezali kaka Tour du Monde Service. Méga promo fin d'année pe ezali na $800 ya pamba okei mikili ya poto na pete. Tozali na numéro 5151 ya balabala Kasavubu, quartier Matonge 1 na commune ya Kalamu. Référence Carrefour des Jeunes. Kasi po na ba réseaux sociaux, landa TMS na page certifiée po ba dongolo misu o bazali kopola ebele a 0 ba komi ko sala nyamu kino na ba page Facebook. Ba komela paiement na TMS visa nde visa. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Magazine Kin Live ya lelo suki awa tozalaki ne sengo ko présenter bino ango bo meseno na kombo ya équipe technique et rédactionnelle totondi bino botondi sima caméra ezalaki Jonathan Mulamba botikala na kimia Kin Live ezali kokoba. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.